Bana membre, ba femme homme androïde, ya maman jika bébé, ba femme homme civilisé, les lotos ana likambe ko eli biswao, bana membre, likambo papa na biswaye nango, maman jika ba kumo benge na ba politicien, maman jika bébé ba kumo benge na ba toba haut niveau, bande koli solo, yango e vandisa yo na poto. Boyo kakaka, yango e vandisa yo na poto signature osi ozwa mama. Ba mama nanga, nazara mfini kwa ba mama. Parapluie ya ba mama, manto ya ba papa, neaka kusola ka kominite. Neaka kulongola kaka ba antivaler, o lobi tozaki na yo, ngay na yo. Pour communauté qui est bosseur, on a le à la scotchée branchée cimentée, na IJK bébé Amour TV, na la joie de vivre TV, na Africa TV number one officiel, Makamouzali, na Sakabino Makamouzali Bandeko, les lois à l'Ikamba Kafu Kafu, comme Elibiso, Bandeko, bon like vidéo, bon tchabakeur, bon partager, bon kota, bon kota, bon kote Béli Bandeko, bon partager vidéo. Bande ko likambo eza somo na ebisaka bino bana mama soko zwi libala na yo ya malamu po mibali ya malamu bazaka na bango soute tangu yo zwi oya yo ya malamu tangu yo beti libakuna yo likolo ya miliki likolo ya zelo lengela tangu yo beti yo libaku likolo ya zelo o beti yo libaku likolo ya libanga mama likolo ya libanga kutute pozoka likolo ya miliki mama lengela lengela yi. Oyo baninga bazo ke noko lukango na ba jeune prière. Oyo baninga bazo ke noko lukango na ba wapi ba soko ke na ba bar na ba bouchon à bière. Et o ba mama sa ba dekoloba. Yo zu yango na facilité. Yo zu yango penda bo yeka ka bo batiro na mesa mama. Bon excusez. Yo ye ba tenyo na sanya porcelaine, na sanya mbele. Mama poni biso to linga pe bolamu te. Papa ye. Abi mama ejika bebe, yaka koyoka lisolo, ngana pesi kaka mamu. Lisolo e Liliane na Godefran e bomi makambo. Yango e vandisa yo na poto. Liliane boni bandeko boka lisolo. Papa Godefran ye, alobi mama ejika Liliane za mwasi nanga tolingana na bomwana. Mwasi nanga tolingana na universite. Nga kusoki na oluba no université Liliane soka sala université po papa Godefran abandaka koteka po Liliane azana famille te ofete bo kanda no seva Liliane ndeko na biso mama Liliane azala ki na famille te abandaki kokola epa ya tante na ye leki ya papa na ye papa na azala ki mutu azala ki ndenge nini tozo tuka yo te mama Liliane tozo tchula te papa na azala ki ba papa o ambianceur. Oyo leki avanda pose na libala oki obocho eko sundone na leki. Liliane atikala komona mama na yete. Papa na yake na kiso kotambo na bamboka monsu yuwe. Sepe na bakoma, sepe na babaza yuko na apoti Liliane. Mama ba Liliane pe ba mama oba kata kamo. Oba luba kebangwe, azaki jeune fille. Moli misa, abina papa mobino mobi kaka nazana moi ba bobo, hein, je fais des bobos donc ba rumba nini.
Allo, ba maman, oh, ba lobake, au bout de singa, moi, nan, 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 nos jeunes filles, soit moi, nan, ok, nan, et Kinshasa, le pauvre Kinshasa. Liliane, ba, mais maille, le col, la colline, papa, nan, ba, yan, et pas tata, moi, si, bon, le quoi, pète, tata, moi, si, malgré tout, ba, justice, ba, nini, zalaki, mais tata, moi, ça, ba, ne, kotang, sa, ba, nan, et du coup, Liliane, fallait pas que de paix classe. Ndema Lili otozobenga Liliane lelo akendaka ba classe na ye bongo et comme asiko ekoma ki na période moko ekoma ki tante bana ko fitela ka ba ne classe pour makambo ekoma ki mo amilinga mo bala tante pa ko meko tala mo di banda bino mo bika ba mibalo ya bosu et senga ki siko yo Liliane nanya futela ye classe et papa Godefra papa Godefra va s'acquitter d'abord bien la famille là-bas ben on foutait d'abord en classe mais pas sous la Liliane tant ben na homme bon la Liliane qui ben abo moana tant où y a que homme Liliane peut faire que le homme bon mais elle a qui dissouté andimia te kakabi bende na wenza bayaka bi bende ce qui bi bende que bi la super bi bende nous sommes animés na wenza bayaka po à sous la kaka Liliane bandeko Liliane atanga classe. Ndendenge wana bazaki bolingo na bango. Bolingo Godefra linga Liliane. Nde Godefra pe chance et sourire. Aye pe komata kaka ndenge za nakao. Azo se vie moko boye na université. Moutou moko ya mbongo. Aye po azo a licence na ye. Godefra ko se azo se le lae ba tepe. Ba devoir ndenge za naka. Vie wana ta wamoni Godefra ma la. Ma ye le kinzo kande vie wana za ki ministre. Godefra pe boye bie. Aza moutou moko ya mbongo. Toko tanga ba komone na mbilinga te. Lokola zali moto ya mbongo abenga bi petit Godefra ya kala lokolo zo meta ordinateur makasi nini wa mayele ya osa na biro na ngai engagea Godefra nde place bazwa chance bandeko Godefra standing et changer bandeko nde dans sa bonne maman bo excusez nga ba malaise yaka bo excusez Godefra bandeko standing mati niveau e mati ba komika bato a kalina bato a gombe mama ba komi ovana ye na mwasi na ye Liliane alobi funa bana Liliane ayoko bala ba yoko bala na Liliane ba bota pe bana bango 5 bolingo pe malamu Godefra kaka ye mtu atombola ki pe mtu makasi na famille ba ngenda bonka ba famille ya moyenne o ba soka lipa moni me ba lipe de ba famille ba kino ba ka tela ntela donc tela tela na ndenge ya ndenge na ye moko po Liliane ndenge za ki bongo azova ne pa ba tuti tata mo se za yote bo ba de tata mo se aza papa na yote papa na ye tela tela mama na ye amona te donc ozo kola ka na famille o benga ka mama te papa kuna kutu boy ba komi na pongo Liliane pa komo sala venir na ye Godefra azwa Liliane lokola leki na ye lokola le aibi ke Liliane ane na famite aibi do Liliane okosete o kuze boyo bwene ba ye bani na bango te mama Liliane boyo kalikambo simba mokebi sinyatiro si ozwa ba pesa Liliane sénateur Godefra apime na baleki na ya botami pe na baleki ya basi ebele apime na baleki na eme Liliane te Godefra komi koloba ah Liliane na moni pe poto pwepwe na awa pe mwa mbilinga to sala boye yo kende na yo na ninyo yo bandeko Godefra bi Liliane nde to sa boye Lili ma Lili kende na yo na poto na bana ndenge zali bo ba gouvernement ngo peto zo e ba lisusu te ta mususu bo na botoko lo bate soza ki honorable soza ki directeur toko lo bate po wane za top secret mais papa Godefra za ki moto akoma ki moto munene ba vanda ba ne ba mbula ba bani donc ba donc Liliane mwasi atambula na ba voiture sophistiquée ba kamebele Liliane azui ba na mama Liliane azui ba na ayena bana na poto mama Lilita ayena bana na poto bande kwa Godefra pe na poto ango no so to na ba jeune fille ba musuba yaya na ba musuba leki ba mibali bino mo bika ba semi ki pe a ingali so ba ninga ba tute so to so yana za na mbongo bazala ki pe ka wana ba pota na na ba ngo muke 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 me sa va Liliane mama Liliane ayina bana 5 ko vanda ba bandaki ko vanda bande ko boyo ka likambo Liliane bata la kaka bo Liliane komi na chauffeur oh
Liliane yo okomi na chauffeur ndenge ni Liliane azwa chauffeur moko boye pichu jeune garçon nzoka de pichu wana bébé butu na ye Liliane azwa bébé butu tangu Liliane ayina poto mobali pe azo voyager azoya bayi mobali akoya kusala 1 mois azongi akoya kusala 2 mois azongi siko akoma ki na musala ebele mobali akomi siko okovanda na kini Liliane pa vanja zombo kola bana bana pe bazo tanga classe soki classe sili mobala yobi problème esate ozwi bana bonye soki ba na ba bana tokomi kaka na rentre school na fed na na koja 2 mois oya oya ya jie Liliane asomba deja billet azana ki nous voulons que basse la bicondio mais quand tani sa bana poto basse nous comme musicien minier le boebi mais quand tani sa bana poto et ça oui rawana au moment à peu près bama patao azana ki na bana na biso to vivre na biso mo esala makana mo bande ko Liliane pe mama Liliane pe ne ko sala même pour 5 bana akoya so ka tangi si bana balingi bana mo baza na venir ya malamu lokola mobali pa tangaki ye pa tangaki e koma awa Liliane azwi moto azwi bebe butu tango mobali ayaka bina mobali asomo asombela eka voiture a cher bandeko ndebino kozala kao oke kosomba voiture onewe en crédit mobali abimisa mbongo boye o 50 000 ou 60 000 asombela Liliane voiture po Liliane azaki na besoin tamoza jeep po na bana ye poto ayaka eza poto lokoya bato nyonso te bino omona ke moto avandi na poto avandi na eka bobatingeli 50 000 et de 2 000 $ 4 000 $ chaque fin du mois. Chaque fin du mois, nous avons un peu de temps pour nous faire un peu de temps. Donc, nous avons un peu de temps pour nous faire un peu de temps. Nous avons un peu de temps pour nous faire un peu de temps. Nous avons un peu de temps pour nous faire un peu de temps. Yango ba lubarako bato bazara na mayaka bazanga ka kingo po bacha yango bateko oyo bazo lela bazo lala na ba eglise na ba se ya mabele balali balali alembi pe atiko ablembi asambe asambe ke ko lokota jigolo moko tena chateau rouge tona na matorie abina te eka na ndako bongo po ça ne va pas mais yo zwi na yo mamu mama Liliane alias mamu na fini kaka bino ma mu fini kwa ba mama me tangu pe bo baby saka na yaka koluba tangu pe ba papa ba yaka na ngu mambo sali biso soni bande ko bo yoka ba pesi e signature mama ba tinde la kae mbongo Liliane koma kaka allo chéri ndenge o sali bo tinde la ngana mbongo tuka na koma na bebe butu tinde la ngana mbongo moko na ingina sala na ngo boye boye njoka na zo futa mbali kofuta ba hotel kofuta ba boye ba seme ki bazo mona ba ndeko ba seme ki pe bazo mona bazo benga ya godefra ya godefra tozo mona mwasi no malamu te ya godefra ngana yoka ki mwasi wakena ki feti moko boye na jeune garçon moko boye pichu azo pusa ka voiture mwasi mona ba lingi ngai te godefra ngana sana bana nazwa pichu wana po azana mukanda te apuse la ranga voiture nazwa pichu wana na futa kaye talanga yo se o check ngade na ba standing na zamo sa mokondi lokola ko te fa somba pavion asomba ndako na poto bazo lokela nga motema mabe po na pavion na lembi ko te fa so benga baleki na yango yo Marie Claire ngana ko bali na bila butu yango yo jidit li kamne na ngai Sophia soki na yokyo lisusu botika Liliane kimia likamunini Liliane boteli nga bana 5 ngamna tinda ka mibali na boso boso mibali basa ba maso ngamna loka bino na vi ya godefra munoko baloba na Liliane te babi ya godefra basuka yo te mwana mama mama lobaka nini bako suka ko ambaka mutu so bako pekisa yo yo kaka so bazolo bano yo kaka matou ile kamou tout est boko souka ngati ya godefra bi boko mangane ko boko mama bela mama bi ya godefra bande ko bo like bo partager di kambolo ki ta dangere ya godefra l'amour est aveugle
biago de fazo bo biago de fato zo mona liliawa allure boko mabe biago de fayo ka lili tellement ngana lili to uchi musika to boti bana lilia za mwasi ampokate ndeba makino baba lilia za mwasi li babete liwa za lilia za mwasi a benediction lili ami ba koko za mwasi a benediction me azo baby sa yago de fan yago de fan ni ko finga ba lekine ako pe mtatine ba poto boko loba nini bwana ana i bwana pema yago de fan mo kondi yonge ba kondi yo ko loba nini abi bozo saka nanga so bo saka na lili bo saka nanga parole à lui contre Bango. Bazaka a échoué. Bazaka a échoué, maman. Lili kuna pe awa. Bazo se la mouba fier. Akoumou late la mouba bilaba. Boke la mouba te maman be. Lili na pichu kakaboui. Lili na pichu kakaboui. Bande ko lili na pichu bo lo lango no fitana. Lili na pichu do ko sakana te. Pichu 35 ans. Lili 46 ans. Badiko, distance à Moulaï. Azo kosaka batu kaka, pichu chauffeur na ye. Bino moko bino so boye, bepe ba bebe boutu ba gigolo. Azui oya ye mwa si boye. Ako sasa ye deti na souka. Lili a komi kaka demandeuse ko senga mbongo pa mobali. Oh, yago de fwa, kwa bega kaka yago de fwa, moutou bo lingana ki mwana. Yago de fwa, nga waboye, yago de fwa, po ba lingana ki Lili ne kwa za 46 a mou. Yago de fwa, pe aza mo ba yi nya generasyon, aza na 55 a. Do ba zaki na mwa distance. Do, non, yago de fwa, po za pe, po ba za mwa ye, ye 4, ba za 6 an kara diferan. Do yago de fwa, za na 52 an. Yako de fran, yako de fran, kaka boye bandeko. Go de fran, misu, to confiance a Lili. Aliko yoka bandeko, na ete bandeko, boyo kalikamu. Ndenge za kaka mutu, akomi pemenya ba menopozu wana. Lili azwi zemi ya go de fran. To komi sikoto liyaka ndonge na loso. Pua nini, pondwe ya kite. Manga, banganjo ya kite bandeko. Ma deswe za kite to lien donge na loso. Lili a zwi zemi ya pichu. Mamu. Ma lili mamu. Signatiro si ozwa. Wana mwana o babota na Godefran liboso akomi na aja 15 ans. Abani ko reve pichu. Bandeko. Ba mama. Posa nzoto ngo eh. Et le data papa Godefan na suka singa bi mama ejika na nga kondima suka bane kata ko yiba bade ko boyo ka so mosi baka bo kibi bo partager lo ko bozo cha ba like te bo cha na ba like ko bozo suka bele bo like ka mukie bande ko azuize ma pichu e komi kita kita pichu ndene nini longo la zemi lilia ni kunanga na ko longo la zemi te balo na ke longo bongo ba seme ke bele ba tali tali ya bino pe famia ba to mbongo ba to ba ba seme ke ba tala yo miso ba tia yo projecteur o rosuka ka koto ko boni go de fois pe mikolo ayete ba nde ko go de fois vanda ka na kini boy go de fois ba de ko zonga ndako mo konjiti honorable to pe sa directeur honorable ba de ko zonga na ndako ba soda na ndako honorable ba fungo la porte ba so honorable mère azakuna honorable bi mère nini mama Liliane Kolonda oh mama Liliane Kolonda ko likambo nini ngo mwasa ko yela ngabo honorable kiti mamuka koti na ndako wa Liliane kuna eh mama koti ah ya ya go de fra na sepelite lelo na bande ko zela oyebite ba signale okenga na ye ba signale okenga na ye okimisi ye na kimisi nani kasite muto ko bande ko sane ya ko de fra na mbeto yanga ba bi okoti si mo sewa Liliane Liliane likambu nini abani ko kere cuisine nanga na tika ke ngo boite chambre okoma ko kanga pona nini Liliane kasuaki na ba klete pona nini. Yo kenda na bakete na kenda na bakete ya porta ndako mena kwa ya shamba na kenda te mena soki ba yibi nga pilo kwa sanda lili ni boye te bongo ndenge ni nazongi na ndako eske mtu wa benga ba bengi yo ba soda no ba sinyale yo apatiko bila ba garde bina yebi se Liliane kukubi na pasesa bo
aucune couleur va garde. Yo moi ça mon conte. Yaka na maman. Papa go des fois pas ko karabo était malinge bandi. Amemi maman la malinga. Bango kuna. Libala. Et comme chérie, Nazaka na yo. Et ce que yo moko moninde nazabo. Maman moussal. Ba oti ki banane na zoni ba gon nunu. Na oti ka bop pou oti ka papa ba Marie Claire. Na oti ka papa se. Ba ba linganga. Ba ba linganga. Zouande moutwe longu isi okuna e yetio awa mobali pabi mwa se alinga ngande ko leka amela ngande ko mela pina lokola lokola ba mela ka yorkout mwa se alinga nga zo kande piège tindi kacha kal babandi wana bolingo bafandi desmen lilia zonga kate zo kande ebika sa deja na zemia e mwa bandeko botala bondo kia mamu. Signature aussi ozwa. Eh! Yango e vandi sa yona poto. Eh! Ya tuka malilia no kamo smoki. E loko batu bazo luka. Mi bali ya malamu wa bongo bakoma mkie. Batu, e loko batu bazo luka na bajene priyere. Soki ba jigolo o loko ta nota 5 na nzela yo moko ko mo boko la bango pesa ka bango ba bongo o sume ba chemise ba basket ba zana ba ngo wana wana beti ka tumbo o zwa bonga no o poni na oyo ligi mbe oyo ya boy ba sa rasute ba komba muke soko zwi lengela azane pe frama sante ah papa na biso eh. So bala atena ngana peso ozo rasoso soko ozo ki decision no wana te boyo ko wana suka nena ngana peso ta mwa mwa na mambre na ngamo ko boita mso azana epe ya bien pe a on dimani pe ovana kine papa na pese na bomo boyebi ah mali nena pese na tension bande ko babu jingo. Mama Liliana desmen na papa godefa papa godefa pese na mawa. Bolingo est rentré aveugle. Bah, Fadina, maman Liliane, deux semaines. Maman Liliane a obligé papa Godefa à zoa kaka congé na moussala. Deux semaines, on a vanda ki, faut ba zonga na epoto. Po li bala wana yo sali na kin. Ba manango se na kin, on a fwe katana. Eh, gande madame, abio zala ha madame deja. Ezati kuto ganga na mokili. Mwasi nini wa yebite Godefa za ya Liliane. Eh, gana oto yebani na wejabi bende. Tant na zo te ka bi bene to yebe nanzela classe to katana ba mapa to leba 5 glace to beta ba ligne 11 ma kolo mokula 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 to beta ligne 11 ngana yo to foda ba bis ba bis scolaire bon le lobe kaka habite Liliane muto le kaliboso no azate mama ba pesa yo poste mama konji o lingi nini mama. Soko kuka kili balante, tiki nando batu mazo luka luka na bango. He, ya pe kapas. He, mama yishika beba tayo mokwa tiki nando batu mazo luka luka na bango. He, bandeko, mama Liliane kuna. Mama Liliane salinyo so mubali pe alubiba pe singa kaka 3 semaines. Nga na zonga na poto. Na zonga awa mama. Na kusaka, no, 2 semaines et demi. No, 2 semaines et 2 jours. Ou 3 jours. Moussalele ki makasi Liliane. Zouwa boyenga na osuka wapi. Papa bandi ko zonga na poto. Bako mana aéroport. Be bata na nani voiture ye ko vango pitu na kati. Yo moko yebi kom tu jigolo ki se respecta. Ko mi kiti sa place mbongo. Izali bango bako kaka mbongo. Te allergique na mbongo. Bolingwa kosa nga na kosa yoto kosa na. Yepe jigolo wana arozanga mwa ujana na yemo ko pembeni te ya mwasi. Eza la kabongo. Papa peso olingi mwa mwana mwa kwa mukie. Yeba ki arozanga mwa ujana na ya mobali te. Kosa nga to kosa yoto kosa na. Mobali ya solo to mwasi ya solo ezaka obo zani bekara ba 5 ans 10 ans. Ya mwasi ya generasyon na yo mama. Bandeko. Boyo kasikoli kamwa gravo e salami. Pichuku na kiti abadeko pembeni a pangusa ya Godefra ba chaussure vie Godefra ngaye pichu abi yekuna sigi petit pichu
yo tapi vie ngaza na nga chauffeur vie na nga muta passe na oluka na poto na zuna mukanda te me kutu muta we edenga na sala ka bulo oyo po na somba mukanda po ya sope effectivement li ya bane ko sobe la pichu mukanda pichu yende buchu na ye wana komo ne pichu Liliane kuna talaka kamona bato talaka kamona mukibwa so mukavina ingana ko kenene wapi wazaka lokola lekiti wazaka lokwa bana tata mwasi kunati niti ba Christopher wana ngana ko kenena ye wapi talazo lokavina ye na poto ba leki na yo ah njoka ne bazaki popo oza mute kolonini po ba kosa soki yazaki azalaki mungala soka zaki mutabandi ye pe pichu ko skanda ze kolona ome na kola na zoye bate na bimaka la ko luka ba via bi Ako ngwashi mpangi pisi pangi gali pangi oh, yo za mutu na kaiti njoka ne pichu azane kutu mutu ekolo wana te basi basi planifiaki bota la mamu makambo azo sala mobali ya ye moko ako kyo bomisa mobali bande ko ya gode fwa pate wa pichu ki gozo ba valize ya gode fwa ko api ya sana simplicite ba Marie Claire ba bandoke ko ba bata mbongo ba kipana ba makambo te ba sana sana pina na ba makambo oh te ha ha te mbongo nde sur ba l'argent ki parle money bango eza ba chiffre Aza kutu na makambo te tabi muto wa mimi na raba saki mwazadi ya na sali kuna nganzo kande mbanda mukolo yo pesa mbanda mbote yo yeba bandeko ya godefa mupa ya soba aza kumema ba ye kuna jikolo aza kumema vie paniki ya bosa ni kutahali bosa mwasi o ya matakali kolona ye bandeko bolimbi sanga ba jikolo bo lekisi lolombo paniki ye wana bandeko azuba valiza tena sima Petit waza asa gentil il y a bien asa gentil ma case yo quoi petit na santé ma yi la vie baza asa ko pousa vego des fois ba komiana a ke pa koti si bango na katanda ku bande ko ba koti vego des fois ngana kete ya ka to lia petit o ya ka to lia ensemble to lia na ye ka siko ngo kete te vie na ka sente bozo tana bino na mère a ko me benga moi si mère bo ye bi ka bango na flatterie ba vandi wana ba ndiko ya na vie du go des fois pas si pété ma wa pété asa ko tala na misu ba lié pe ba silisi et silisi ba mona ko lia ko mela ale ba telemi bango wana vie go des fois be zungi ya bia ma wa na su ba mbo a pivisi $200 pa na sa na bero na binote $200 akabeli pichu Merci vie, yo na zufuka ma. Merci vie abimi yake. Ola ta mwa si amona lobitala mobali ya boina kene wa pitala mobali na ngaye ngambe mobali bo. Enga ata kutu pichu pa ze ngambe. Ma lobika ke ta mobali na ngapi na bo mutu penza yeyo mobali ya vina nga. Miswe kufi ya likola bondumba. Ma mwa lingi koyokate. Yo so buna mutu azo pompe ba o ba ba mamu ba popara insecticide place bana ba vandi. Insecticide. Si on ose bon maman, bandeko, ndeko moi si maman Liliane va vendre pe na papa na biso, va vendre ko vanda papa pe aye pour na 2 semaines na tongo comme na pichu aye ko zo papa, ba bimi, papa ba dio songa bi Liliane na yakalanga poto me poto asiko elenge, pichu penza za petit nanga, pichu kuna zo mema ye na banganda jonga taba na banganda suki ya ikote banga azola ki sa vie photo tamolaka abina ya Paris mais o ya sikoyo France sikoyo lengi njoka ndazo ibate akeli susu njoka nde bazobima na pichu azobima na ujana na ye nana kwene kufunda kosangana kosa oto kosana pichu azu ujana na ye ba ye bazui vie akabeli vie susu moi si mo so jeune vie pa au vivre Pichas o sakane esprit na bango. So pa ye kuna biyo bomaka moto. Tika no maka moko, bako timbe la biso. Boma moto, nga na joué rôle bien. Zema no zana ngoyo kiso e revese gano chao wapi. Duka, biso basi to kama so ba. Batelio biloko na sana porcelaine ya kitoko lingyo liana kase lubi papa na ngayi. Batu musu ba ningakabena kulia na zelo.
batu musu balingaka ben na nkasa po anyo chele na sanya mbele au koka sanya mbele te mama bono okoka bomengo te bo ya bo bomengo ela yote bono okoka via lixite o mesenka na via ntela tela o papa no achayo bakonda nayo lobo kanga batu bandoki bande ko mama na biso nduka ndenenge tia vandaki wana Gigolo azo jouer rôle na ye akabeli na ya go de fois moi si ya go de fois o kelenga poto akumo pesa akwa na ko lukela ya go de fois moi si asida ya go de fois bina bika na liwanzo kanenda sana maboko ambanda botala basi musuni ba vivre akaba vina bango a de en désordre mama Lilia Lia c'est mamou Alia c'est mamou libala nde komisa na poto mama yango e komisa na poto li balande bute memyo na poto wana lelo bato ebele li balebe mabino na poto eza bokabwe na ndenge ya malamu mesuke zaka na ndenge ya mabe eza mabe makasi bande komoyo kalisolo Liliane sikoyo Gigolo ya nani alobine apani kokosa papa abando boka ngunda ngana kana ba parenté do yakana ba parent na ngana poto ba parent ba kufa na tikala kana ba centre bo abwa kingunda ya go développer yo ki ya go de frère directeur na quelque part ayo ki na cabinet ya mutu boye ya go de frère lobi désormais banda le yo banda osala na kati ya entreprise banda lelo okosala saka mwasi na nganga no peso 300 euros chaque fin du mois ndamo ko na bango kotinde lo ma o ba no kosoa mo maboko na ka zupesa na kombo no makambo nyoso wa moko chelo na western no 300 euros mikonyoso alobi oui merci mais alobi alobi ndenge zali boy mwasi na ngai mto wa surveiller omoni yo zampangi na ngapangi pisi pangi gali na negali pangi alobi ngai ndeza bongo yo za yanga yo ba nous sommes là nous on se fait des gestes na yazo tinda mbanda moni mambo liangu bana bana moni mambo liangu basali nini abaki si bana yo ka ya go de fa ba le ki ne ba le ya go de fa makambo biso to mona ngore boka ngamo kona bino ya go ba ka bitula na poto boko kaka ko zwa mi ba ya malamu te mi ba ya no be ka ba maso boki sanga su ni ba zozo bokolo kilo botika mwasi na ngai botika mwasi so ki mwa ko continue kana Liliane ngana bino esili ndam na zui na sam te ba bino zui petit na nga pitu azo pesa nga misunya poto ona ba ndeko zwa te botela ndenge Gigolo ko tisi bulu yeke e lobi nango ndeko na so kopo lu kopo a ko tisi bulu yeke na libala bato ndeko na biso posho lobito na pesi mbote simo posho e lobito kopo lu kopo Albi tala nega koti si trouble na libala bato. Bino po vo mouna dege moutu azo sakana na bino nana fouli porti. Mama, ya wwa bila fam saje saka oya ye binzambe. Oya zako batir maison na ye. Bo tala mama Liliane alias mamo. Batika li wana. Ya ya na bango skwa ke go tala ba leki na ye. Alobi bino de bo sali wana boye na boye. Ya ya pe asili sipe asongi na ye. Pichu si kwa zi assurance mokolo basusu ni pichu akomo vana na ndako wana pichu akomo lia na ndako wana akomo matisa mapeka kota makolo likolo akiti nzoka nde mwana pe akoli aya 16 ans akomi omona mwana go ya papa go de fwa akomi omona Claire ke mama na ngasa na likambu na pichu go de fwa pe place azala ki kuna mama botala wana na lo asana una kenza mwana wa soko mana 16 boyuka gode fra keka ba komi na kidi yo kali le banunga ya gode tala lelo na uti hospital na ba ajo ni susu ba sip sanga ni ya gode fa o chenga zemmo na susu zemmo na sepe na ngote ya gode o boniko ba o susemi o malili Dieu merci to zimwa na biso donga na komi sasa olina na zo se na koma koko to bagi to bota suta bi abi ya kutefa na zuizemi kasi bazua na oti bazua na yo yango zuizemi e abi ya na lingia muta bongo longo la zemi na ajina yo Liliane ah kasi occupation pe yango na potika nga tranquille mo nye nzamba sala ka occupation zi ay ya go fa lingi na atabi o ko bota o kuzanga papa stoni bota abi nzamba pesa atamwa na mwasi na sala 4 mibali mwasi moko boyo kaya go de falo sambo na ye mobala lingi mwasi na ye mwasi alubi bo sava babetani na pichu babisa ye
il est dans notre poche. Bâtir à gauche des fois la poche allez bango babandi na bango qu'on vivre y a gauche des fois abenga babo ba déconner à basi na yebi sibino dégue bozaboué Liliana zakana ndeko tengo y a gauche des fois yota hein opéna babenga moté mama lam ou abolingo bata moté mama lam bamo na kapas banyo kamaka alobi Liliana ndeko té dégue saliboué Liliana zemia un mois ndeka nzamba salamata. Yago de fran, Lilia Zuzemia, Lilia Zanazemia, Kadengo Yakawa. Bango pe abito ko lobe lo kote ya tinda biso na poto bo lo bani nzo kande na samu te mabandi ko ba bango na bango ki songo songo bikaka ba seme ki pe a bengali sa point comme ba zanga kate Liliane wana eza ya pichu yago de fran monate aso monate ba bebe mucho to yebise awa na poto ba jigolo ba yaka musala ba linga ka musala te lo kote ko lata bilamba mwana mobali na penda. Nous avons dit que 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 nous octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, il faut que mars. Mais ce qui a botti na février, c'est que Zemu ya nezaya ya ya te. Ezaya pichuba beti ya ya jali kono. Bilo mwona kite oo. Kasi kohuta na kenda kikini mbala mokoti. Ya zo mwona te. Kaka abonske mbali na kini. Eloko yebani te mbala moko kaka telema kenda kini. Kini wana oya yeza mwambini. Ngana ndimi na nga kini wate. Yayo ndimi nga pena ndimi angote. Kini wana oya kenda kia mbagu mbagu wa. Ayeli na yago defa awa. De likamumu koza wazobo banjo kande ba seme ki ba vandela zemi kuse babandiko kote zemi babandiko kote zemi babandiko kote zemi eko mapeka na février wo wo Lilia boti mamu osali soni yago de fali ko lokata zo sepela epo Lilia bota deni mwana mwasi yago de fali nzamba exosenga ba prier mso kanza ba exosa koza ba prier te. Nzamba ito senga na boti mwana mwasi. Abila komi na bana basi mibadeo. Nazaki po ya kwa defata vava la Lilia. Vava koma na Lilia bo mwana na ye. Abota kama pasa senta kaka fi mwana wana bo mwana. Fi anwa bote la mwasi ya mwana. Abota na mibadeo su mibale. Na mibale mibale. E pui na bida Lilia kwa boti suka mibale 4 mwasi mwana. Dwa kwa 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 na mibale 6 mwasi mwana. Donc, il y a des gens qui ont été en photo. Il y a des gens qui ont été en photo. Après, on passe à la photo. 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 On passe à Liliana bandi ko ebisa abadi ye golia go de fois po binga kika yaya lelo ba komo lo ba mwana wa saya yote mwana na boti ya solo Godeline apese ko ku komo Godeline ya go de fois pe kuna na miso ko zanga tabi yendo ya mama ndada ko pese kando ya mama na ngatala bano ba yaka bazata ya bangote nde bazaka beritier ba pesa yendo ya mama mwana pichu bandeko bosi mabo mama jika mwana na yete ndo ya mama ba pesa ye ndo ya mama bandeko nzoka ndasa ni mama ndo ya mama ya lokuta bandeko Liliane babota pe mwana nzoka ne mwana seza siko ya zo mwana mwana seza ke kokota na groupe ya bana ya mabe akomo melodia mbana kanda wana kumuko finga mama ba desordre na ndako Liliana bengi susu ya godefa ndenge za liboye tala mwana na mwana no ya liboso abandiko lukela nga makambu doki mwana na yo babuta kwa tala junior abandiko lukela nga makambu gode junior abandiko lukela nga makambu alobike nga mutu nazo luka ba probleme abatata mwasi ni bazo tinda ye amena saka ngayi na sala bangoni ni ya godefa simbi bino bozo luka na famina nga toka mwani mwana ba desordre. Le kia ya godefra ya mobali alekina ndako. Alobi tete ngafuna rekipere mwanuyo. Mwanuyo akubi komela bangi na aja seza mama zo mwona telo langulo fita na bakomi na mwana na bangwa mukie ye na pichu loko la sa zui buchu na ye ba mama. Eloko nine sala kabino boye.
encore ba butu na ki flatterie na ko mela ba koro na ba wana ba melaka po ba ba ko baby saka ba vie basi ya bato bande ko ya le ki na mobali a retirer mwana na ya mwasi mwana wa ya mobali wana junior godé junior alongolié ba kei baba ti ko tuna godé junior le kap tan ka godé junior akoma kuna mwana koma calme bitumba sala ka susu te ba désordre sala ka susu te mwana zo kende classe etika le suko o ya landa ide o ya mwasi oya landa ende mwasi oya miba oya sasikoye akome na 16 ou akome na 14 mwana na pa mwasi atike na sima komiko remarke pichwa bi pichwa komiko bimane na chambre penza ba mama msuba sarabatu suni lokwa ba mamu oyo lili mama lili mamu bana ya mobali okabwa nina unayete oso bimambali msuba na chambre aza ko bima namo do pichwa ko mane ko longo na bilamba ko vanda wana na singlet aza ko lia na yo to benga ka mayo de corps ona tsa ba benga ka singlet bande ko pichwa ko misa nda ko na ye ba futa ka epe 300 na fin du mois alie la kape moi si wana excusez moni mambo lia nguba na bana moni mambo alie nguba bakisi bana bo excusez nga parce que naza na mais nazaka toujours ne boucher mais au nzamba souminga déjà ma kamoko malam bandeko pichu a bébisi à venir ya bato mamu na pichu bon lingue komi donc yaya na bongo sa pekisa ba leki de ba tchana souma kolwana te ba ya ko mona mwana oya 14 ans pe a komi na makam ba bopulu ba kobela ba tata mosle faki ba ya na kata ndako wana tangu bazoya na ndako wana taba kutaki pichu te misuka na mwana wana msusa kukisi ina ne wana mwana kukisi nane yago defa pembe pichu pe pembe mwana bimi pembe melongezo mwana na mwana dirija ya wenze mwana bimi mwa mama kenda ka wenze chake su mwana bimi elonge dirija wenze bo tala malamu batata mwasi bazaka ka oyo mwana yago ya yago dete oyo pedazo mwana na mwana pichu wana baso tala na maboko baibi pichu wana malamu bako motini la batu babi drake na pichuwa na soka kondi mamu na pichuwa na zo boya abi ayebi kibazaba leke agode bandeko nzamba lala kate mwana wana katoza tanga zo bimama bele gode nani pichuwa komiko fina naba kutu nzamba lala kate talandenge ba jigolo ba kendaka na muzoba na bango abandiko fina mwana wana mabele mama akumi ko kanga mwana na kontre mi bakutani wazo ambrase mwana makasi ko finye mabele so mamani aza te mwana ko kanga mwana akomwebisa yane na ekole mpo bazali ka ekole moko yaya na ye mokomisa zungi na ndako bwa tata mwasini aza kolenga nini godé junior mama ma petite sœur est en danger on veut violer ma petite sœur ma petite sœur oh faso tourne petite sœur naza danger bana bango mpe bayoki bongo yango mbango bakimi kune pa mwasiti likambo nini o tanaebi likambo te boye lisusu boye kolukela nga discussion komi mbila kita mwana wana lobi je vais pas rester si je vais aller avec mes tantes mama azolingo yoka te bandeko mama ntango atikali afungoli pe miso ava abengi pe pichu pichu alie na butu wana po akoma ekotambwisa voiture ya mokonjiti ye mutu akendaka nango partout tambwiso alalaka wana po ayaka apartir ba 2h 4h batu ntango baza te aye na voiture akoti alali abimi tambwiso batata mwasi bakoki koya supe ata baye abombanaka ndako eza monene fo basone bango baza na parlophone o bamonaka video amoni nde moto azoya ale babombi pichuka abongo basaka baje bandeko eyokokoma sikoyo na ntango pichu sikoyo mwana wana sikoyo pichu sikoyo ntango babengi mwasi atango aye na butu ayesu abi pichu yo ndenge nini okende osimba mwana nga mabele après tout pichu okomi kolekisa yo okende koambrase mwana na nga abita ozosaka na nga na moni ozosaka na nga na okenda mwana na zeizei wapi nde bakosaka tala yeba ke tobota mwana biso mbala soki olingi mpe libala yango ebeba na kobebisa ango soki olingi mpe nga libala na nga ntango nalingaki bomwana yo ozalaki akomisi sikoyo lilian esclave na ye ntango nalingaka libala na nga bomwana yo ozalaka bino bato mosu basesaa bino bajete namekisi yo sikoyo nzoto na nga sikoyo ozobobomela nga libala oyebi ke toa na kope mwana ana kati aobenga mwana ne kope soki omeki na koyebisa vie godefa ebeba biso osu tobebisa bakotisaka bato abongo na kope avi na yo te aluki piège mama liliane moyaluma lisusu eza te
bana wana tango ba moni boy ba kepa tata ba tata mo sabi mo vanda skobolo ba vérité ya mo sa ko molo ba ta bi ya bi oui ya bi ya pichu toto pichu azara ka mobali ya mama alala ka kuna biso to monaka oya tikali oya 14 a kimi oya tikala ki na 12 ans da bi misi makabo mo na go de franda ba benga ba bitala bo tala bo na école filmer mama biso photo to sauver mama po batata mo sa ba sali piège po mama na bino za danger bande ko mwana na pe ba pesi téléphone téléphone ba muna ka ngote ba longola son e ba longola son e o e kopi o kole la makasi mais so ya ko kote zo kota mama mwana wana kuma ko tcha caméra pichu ko ya na ndenga jifla mama na bango e mona na na caméra pichu lia ka kuna na ndenga zo lia longoli alongoli bilamba tikali na singlet nde ba benga mayo de corps pichu azo nde makambo nyoso mukolo mususu mwana na ba so ebise oza wapi mwana na zotinda kaka ba video na 12 bana a baby makambo nyoso ba ebise bazabi bana salon zwa telefone na neza na sante kende pose ango cha correct toka masolo bazo sola mwana na tie nzoka nde tangu mwana na tie na tie baoka na salon na na kanape bo yake na ye ba mama batikali ko beta na bango biloko na ndenge mama zo lela na salon na malembe na ndenge zo lela bazo rek wane zo yoka bandeko oyo soni ba filme ye makambo nyoso siko yo koma ki ya gode fafa la ki ya poto aya kotala mwana po banda mwana botama amuna mwana te banda makambo nyoso eleka ya gode fafa la ki ya ya ko de fois pe ya ba ya mbaye kuna vanda 4 jours sa mona ba leki na yi leki na mobali ya eko ya po lobisa ka suba leki na basite ayeko zo eba ke nokolia na ndako bango siko ba landiye nje kuna bango ba fungule la ya ko de fois ba video ya ko de fois mona ndenge pichwa ya ka na ndako na yi ndenge pichwa jifla mwa sinem ko subi tumba mwa na nazo filmer donc ko makana ngo su ya sonité mama ta ko zo sala makamu bo so bana 12 ans yo kan sa ba baza ba veugle mwa na 12 ans ta mwa na 6 ans ta ngo yo okabona papa na moto zo koti sa mutu na li conjugal o mona ba ko ba veugle en tout cas tala mama nga ka bebe sana mwa na e mamu mwa na ke lomela diamba na ko sala mission moko pona bana ba mama mingi boza son cœur pona ba sentiment na bino o uta na famia tela tela ya mo okokabo mengote o zwina mo bali o batu bazo kana o bazo lalela na ba kuse tala ndenge bomi bala papa na ye lelo soka koma moto ba sombele mwa nda kuna bandal pona mali pona mali li papa zwa esika na bondal papa na mwaza kate la te la bana nyo sabota kaka senta wa poti ni bala tata mwaso wa boko la ulelo ba kuzen na omi bale so ki kuzen na kuzen ba ya poto eza pona yo nzamba yo ke lyo mapo ni mwoko ka abonerti bande kobota na makamu de kuna kusua mwasi alyo kisina mfini kwa ba mama soni parapuru ya ba mama soni tika na lati alo ba papa mando ba papa malamu ba zali me yoke luka jigolo o tiki mi bale malamu apo yoko lela jigolo ana sala kanga boy alianga mbongo asala kanga boy me yoko ko tiko luka siko mobale azwe bisanga boy ah mawe abi mama jika soke a yiba tata ko yiba me mbeto nga na lalaka atika nga na futa ka mbongo na futa mi basi bo amabe na futa ka pechi wana mbongo pechi wana ke ko lingi sanga yiba si andumba soka pesa kanga sida ati na yibi te bafia ngo so ba uta ka wa e pi pechi nga za kana mwasi na ye nga na yebi to bima na ye to melaka na ye na kenda pe na ndako a pechi wana futa na je suis pas sûr que mwasi na nga ya yiba ka ngo pe na yibi sa na minicho ndenge za boy papa décidé asobala camarade ya malili nga biboyo zo ba pe camarade ya malili ndenge ya bité tangu to banda kokola esa na camarade nga moko akufa azaka camarade ya malili camarade nanga wana tangu akufa mwasi tokola kape nga pe na lukela kape musala tanga baswinga babota pe bana misato me mwasi wana tikala kozwa mobali te na bakuo nga na zwi liliana bana nga 5 nana bana mapasa mibale soki yepe yeko tulili azana 46 ans suko me yesi koyo kama kamarade ya lili ana 44 apo lili akimwa mkolo na ye
y a 2 ans na ko bala soka ko bota boti soka bota te na ndimi po ndenge ti makapo makamo de zabo eke na mwa ba mwa po ba oke na divorce abisu a ko zo bilo ko misu so problème ezateme nga na lika kazanga nga nde na kusolisa ki na solisita ki yepe na linga yepe na yebisa ke po na camarade nanga na lingi na bala e na ngore papa décide bon moi c'est na pas ça la nini mama na ba vie o ya monaka passe Lili est mon bébé si libala. Andi mina est libala bandeko. Abi ako bala jeune futa ako bala kaka fiwana. Po azwa ka chance a libala te. Ndi kamarade na kufa avant. Azo bala ye. Aboko la bana kamarade na epi basi basi bakoli na bango na bana na ye. Papa Godefra. Aza mo bala malamu. Mo bala azu mbongo avant. Alobi na ye. Abala na ye bongo. Botala. Muninga msoazui libala. Siko yoko saa lilindege nini. Bango niyo so bazaki plasi moko. Botala ndeko la mso lili. Siko yo lili. Nandenge babia zaku na mdenge divorce na mongwe. Se eza deja prononse. Ndenga azali wana. Ayoko dekouvrir. Ke mobali wana zara na mwa. Si meba ana mwa. Siko ta msu mobali wana zoze la par ya lili. Po alia ya ngo toyebite. Ta msu zoze la par mamu. Lili le ma, Lili alias mamu Jigolo wana mama lokwa pe okabwana libala boya kai eroyo mufini kwa ba mama zo ebiso po mwanda bokozwa pavion na boteka na mobali makamno so bozoteka po mobali ya soso oya ya zo pesa bana na ye ye kutu mobali alingi kutu ko tango bozoteka pavion na ye mutakozongi selo mbongo so okuta na kaseto po bana ne batikana na pavion Peba kotika le pana yote, ozano bana ba yina yonan, po bana ba yebi. Po neba zo pronose divorce, oye wana zo kene pemen na 18 ans, oye alibonso. Gode wana gode, gode Frank Junior. Ako lingote, oye a mwasi, ako linga kwa tamukete. Oye a 12 ans, oye a temboli yo, oye a bebi si makambo. Ako lingwa tamukete, mama ya ekobo, mama ya infidelite. Mama. Papa lo biso ko yiba kata na kintueki alinga ka limbi sa yo tala famille outi boni buso babo bande ko bo partager bo like bo chaba care bande ko poni bo partager ate bo chano ba like bande ko avou le clavier bande ko avou le clavier makambo za kafu kafu avou le clavier bande ko eza pasi pe mawa ko mona makamba motindo o yeah.